Bana CFC, bana Codef, bana Notre Père, bande Balandia de la Foi TV, mbote na biso lelo lisusu tokutani na plateau spécial 17 mercredis de prière, de combat et de délivrance des familles oyo wapi momu na nkolo apesaki biso kolantsama na nguya molimo mosantu oyo a inspiraki yango alobi to bondela pendant 17 mercredis to kumisa nkolo to beta makolo to beta maboko to saka Yesu Masia Nazareth asamba ba famille na biso yango tozo bondela na centre évangélique de la foi en Christ chaque mercredi tozaka wana à partir de 7h to bondelaka et pour notre église te équiparate peu importe si ko sambelaka yaka to kumisa nkolo Yesu Masia Nazareth Nzamba Mayata Nzamba Solo pe abomo yaka avenue Bombo 1883 na commune Njili na quartier 5 wana toza wana chaque mercredi déjà bande comme suba yaka 5h bamsuba koma kana ba 6h bongo à partir de 7h to bandi le sambo et longona momu na kolo le pasteur Jean-Paul Mayata l'homme de la foi, le porteur du Christ, l'homme de la foi, oyo wapi na benga évangéliste international, tozo bon de la paix, tozo tatola bonne na nzambe ba témoignage Jésus à la ebelé. Vraiment semaine prochaine, na kosa l'effort ya ko me manifeste kata 4 témoignages to tatola Yesu Masia Nazareth Nzamba Solo pe ya bomoi. Tokozwa 2 témoignages ya bande ko na Kinshasa, tozo 2 témoignages ya bande ko na étranger, oyo to bon de la kana bango lo ningi mum le baka abi prière et ça on a date inspiration te et puis prière et l'équilibre ça si na vitesse c'est-à-dire place où ça c'est souki prière et weekend place où biloko poutine et souki prière ko leka yango nazo benga bino ba Notre Père bande Balandia de la Foi TV vous allez connecter na biso so za Kinshasa vous allez comme centre to na Brazzaville yaka to bondela na avenue Bombo 1883 na centre évangélique de la Foi en Christ mais ce que vous appelez musique bondela na biso à travers de la Foi TV toko ozala connecté pe okomona loboko ya Nzambe tozuba témoignage ebele bato na mikili ya poto na France na Australie bato bazo benga bazo tatola bonne na Nzambe o asali kati na bango bato bazali ko bela muto abiki muto azalaki na problème ya mukanda azui ya nazu mukanda mususu kutu azui na permis de conduire il paraît kuneza kapasi mais à travers 17 mercredi on est silité azui permis de conduire. Lobby mercredi, tu as un 11e mercredi de prière, de combat et de délivrance des familles. Peut-être on est bandelier quitté. Premier mercredi, deuxième mercredi, la 10e, aux chiffres à commandement, il a quitté, tu commune à 11e. Bien le meilleur de l'andangaï. Yesu Masia lobina bengayo, ne psa que yaka, to bonde, ande karatoze golo abatami kumba boya boya ebele. To sangana to bonde la Yesu Masia Nazareth Nzamba Solo pe abomo Nzambo apesa kabia na lobi invoque moi je te répondrai yo invoque kana to invoquer Jésus-Christ Nazareth le Dieu vivant et véritable Nzamba Mayata Nzamba CFC bana Notre Père ba yebi bana CFC ba yebi bana Codef ba yebi mercredi o ya lobi isa 11e mercredi yaka kozanga te to bondela pe to mo loboko Nzambe na komisi nkolo to zena passage ya papa révérend Lema Diamoni ka to pambwamaki suna passage ya révérend Rémi Dié ka to pambwamaki lisusu na passage ya papa Patrice Ngoyi Musoko papa Pichu Mwanza pasteur Herbie pasteur JR to pambwamaki na passage ya papa pasteur Joseph Yesu Masia Nazareth asali ya minene na 17 mercredi oyo depuis to bandaki kino to komi na 10e mercredi yaka lobi peu importe problème na yo to grandeur na yango kotala yango te kastala kombo Yesu Masia Nazareth Yesu Masia Nazareth azwa kombo ezali kolaba kombo nyonso liboso kombo na ye mabolongo nyonso egumbamaka maladi ozo tungisa yo ekogumbama pasi ozo tungisa yo ekogumbama nini yango ozo tungisa yo Maman Laure ayemba bazui nyonso me batikeli motema pour changer l'encolo Yesu Masia Nazareth azwe ba kombo likolo ba kombo nyonso. Voilà, nous allons poursuivre ce plateau spécial 17 mercredi. Le temps pour moi de demander à David Kibanza Makasi Mingi qui est à la régie finale de nous balancer qu'est-ce qu'il va nous balancer? Attendez, je vais vérifier. Voilà, un moment de louange. Ndenge ni tozo bina pe tozo kumisa nkolo Yesu Masia Nazareth na ba 17 mercredi na biso na centre évangélique de la foi en Christ. Moi ndenge to binaka, ndenge tozo changer l'encolo. To lundi moment de louange na 17 mercredi bon tozo ngatokoba biso na biso. Jésus. Est-ce que na boka mololo moto nzamba longi cité la toka le
emekondilo yembo ya molimo ya masiya ye bolingo na ngai mokristo momoningami ya ngai nyonso eza na yesu ye makasi na ngai mpona ntango nyonso ngai naponi kolanda oyo azali nzela ya lobiko oyo akekisaka bomoi ya baebandimi ozambe na ye omasiya yesu sengo elendisako ndima nyonso ekelami na ye let's go nyonso esemami na yo nyonso eselami na yo liloba na nzambe yesu akomisi ngai moto na nkembo alati motema na nga bomoi na nga ekomi bomoi ya nzambe tatolango nyonso esimami mpe ekelami na ye esimami na yo nyonso ekelami na yo liloba na nzambe yesu akomisi ngai moto ya nkembo alati motema na nga bomoi na nga ekomi bomoi ya nzambe eske okobeta yesu malboko na mololo Jésus Yesu yo elonga nanga Yesu yo elonga nanga yo elonga nanga Yesu yo elonga nanga Yesu yo bomoi nanga Yesu yo bomoi nanga yo bomoi nanga Yesu yo bomoi nanga nyonso ya motu ya nanga nyonso ya motu ya nanga ya motu ya nanga nyonso ya motu ya nanga mokonzi ya mampinga na lola Yesu Kristo elonga nanga yende elombe ya bitumba nanga kombo na ye nkosi na yuda kolona nguya nyonso oyo na mbonge ya mitungisi nanga mwana na nzamba kosalisanga olelilelele afandi na nguya pekemo mokote na lola mpe awana se akokani na ye toyeba mesiya akokisa nyonso nekulu akokisi nyonso nekulusu mpona simbangu ya peke mpona yo nakoma molongi kosi na yuda bandeko libanda betia na yesu mololo eske na kati tokoko beta yesu maboko na mololo bomoi nange bombami na yesu kosi na yuda nanya kosimbanga akouta wapi ngai na nshingami na makila na ye kutuna moi kosi na yuda liloba na ye moto mpe mopanga liloba na ye moto mpe mopanga ebebisaka misala ya satana olelilelele kuya pekemo mokote na lola mpe awana se akokani na yeo koyeba mesiya akokisi nyonso nekulusu akokisi nyonso nekulusu mpona simbangu ya pekemo na yeo nakoma molongi na yuda anza mokili etelemi eboyi kokende nkombi na suka na ebikolo ezali ebombamelo nanga mosantu po ete nyonso ezalisami kaka na yo okeli na kokamwa nyonso esimbami na yo kolo eza na yo yesu yonde papa te ya zambe yesu ayonde na benami mosantu kolo baeba kokanga yesu ayonde na benami mokitani ya zambe na mosungi nanga zali kosala na makani soko zondimo kobima bongo te betele mololo azali kosala na makani oh Jésus est-ce que kobeta mololo feti ti ya bato nzambe asali makambo ya biyo
ata makasi esili ngai po ete nzela etondi minioko kolokopesanga loboko nga na nsima tokende mosala oyo bangi okomisaka kino na suka o osongi na nga zali na nguya ya kokomisanga nkolo eza na yo Yesu yondo Mobateli papate yo zambe Yesu Yesu Tena benga mi mosatu Kolo Kolo Oyaka eba kokanga Yesu Ayo tena benga mi mokitaki yo zambe la momo Osungi nanga azali kosala na banga nini azali kosala na banga nini Azali kosala na banga nini mosungi nanga azali na bomoi na betela ta milolo Azali kosala na banga nini toyembi kolatelemide na nkembo bikelamu biso bifukama masiya na ngaza na bomoi ngai naninga na ntina nini ata mabele fumbwami bipai na telemi na banga te oyo asimbi ngaza makasi kombo na ye Yesu Kristo ata mokili eboyi kondima oyo alobi nde yango ekosalema mpo tobandeli kolatelemide na nkembo atisa mongongo ata basangani mpo baboma yo oh Yesu yo elonga nanga Yesu yo elonga nanga yo elonga nanga Yesu yo elonga nanga Yesu yo bomoi nanga Yesu yo bomoi nanga yo bomoi nanga Yesu yo bomoi nanga oh nyoso ya motu ya nanga Yesu ya motu ya nanga ya motu ya nanga Yesu ya motu ya nanga Yesu yo lolendo nanga Yesu yo lolendo nanga lolendo nanga Yesu yo lolendo nanga makombo nyonso awa na nse ombeleki Yesu kalite tatolango na makombo nyonso awa na nse ombeleki Yesu kalite toyebi kombo yo kitoko kitana yembela ye na makombo nyonso awa na se ombeleki Yesu kalite toyebi kombo yo kitoko kitana yembela ye abakombo nyonso awa na se ombeleki Yesu kalite bakoma bandoki bakoma binganga na bakombo nyonso na se na moi ombeleki Yesu ezali te toyoka bakombo maladi elelisa mokili kasi kombo oyo ekokani na Yesu ombeleki Yesu ezali te toyebi kombo yo kombo nelonga ikana yembela ye toyembela ye abakombo nyonso awa na se ombeleki Yesu ezali te nakombosanaka te bolamu ya Nzambe na bomoi nanga nakobosana te bolamu ya Nzambe na bomoi nanga nakobosanaka te bolamu ya papa na libota na ngai nakobosana te bolamu na Nzambe na bomoi nanga makambo nkolo asalelanga lolenge nini yango nga na bosana bolamu ya nkolo nakobosana te bolamu na Nzambe na bomoi nanga nani yango asimbi tushe mpona libota na yo asimbi tushe yango asimbi tushe asimbi tushe ete Yesu mololo Jésus
Voilà, merci beaucoup David Kibanja, Makasi Mingi. Là, je pense que vous avez suivi Ndéelito Koumisaka Kolos Massia Nazareth, le centre évangélique de la foi en Christ. Pendant le moment, il y a 17 mercredis de prières, de combats de délivrance des familles. Oyo wapi tozo bondela. Et le mona Mombu Ankolo, le pasteur Jean-Paul Mayata, l'homme de la foi. Yémo Kwazozwa, conduite à prière à 7 heures. Tozo bandanaï. Prière il y a kafuna lobaka asangisi ba prière nyoso ba prière ba buki bikeko o ba prière turbo o ba prière kosomutu kakimoni na o ba prière sorte nyoso ba prière o ya kafu l'homme de Dieu le pasteur de la foi zo mundi kisango ndeto le ba chef ça zo sangisa nyoso tozo bonde la déjà à partir de 7 heures. Bien aimé ne ko benga yo ne bi problème na ote ne bi grandeur ya problème na ote mais ne bi ke yana kombo moko o telema kalkolo ya bakombo nyonso soki kombo ani telemi nyonso egumbamaka kombo Yesu Masia Nazareth liboso ya malade ezogumbama liboso ya chômage ezogumbama liboso ya célibat ezogumbama liboso ya stérilité ezogumbama yango nga naye kobenga oyaka peut-être banga asambela na CFCT nga mpe naza na église na biso eza nango mercredi dimanche au na église na bino mais lobi mercredi eza jour oyo tosanganaka équipe de église te so na tango le bande comme to sangana na ba peut-être on dit mato ona bango pe ba yaka to bondeli amoni pe loboko na nzambe dimanche akene na église na ebisika sanganaka yaka bien aimé problème bwana ozo tungisa famille chaque fois nazo répéter surtout za prière à combat pour délivrance à famille eza ba famille belé na mboka na biso to pe na Afrique eza lié. Pasteur a été côté la semaine passée. La Bible aux autres la me boyebité alliance nini oyo to pe sacerdoce nini ba koko to ba noko ba kota famille a tête likambo sacerdoce eza oyo ba zo sala sacrifice na divinité moko songolo comme au sala ngo pas Jésus-Christ Nazareth nzamba solo pe abomo comme pe au sala ngo ba nzambe misusu. Il y a des familles oyo ba kotsa ba famille na ba sacerdoce moko songolo pakala oyebite et continue ba réclamation déjà ba signal pas tikuna ke bana nyonso ba sacrifier après cet exemple na le baga awa maladi ya minu banda pa koko ezokita ekiti pa papa na bino ekomi pa na yo mwana bana ne pa ko bela da maladi ya minu sacerdoce nini o famille to ba koko na bino bakenda na bino ba kotsa bino sacerdoce nini alliance nini ba mema bino yaka lobi mercredi na 7 heures déjà toko kata ba alliance wa nyos toko bondela muna ko le pasteur Jean-Paul Mayata l'homme de la foi okotato la bonne na nzambe okotato la que Jésus Christ Nazareth nzambe solo pe abomo na loba bo pe na mona e nzamba Mayata na témoignaka e po na moni o azo sala pe azo koba ko sala alobi o asali eza kutu mke o akosala koleka o asala limbalo eleki yango na eko benga yo bandeko nanga ya kan kokolo kan church kan seta kan lufumula bakan bamama basa basoda bana basoda boya tosangana tobondela abeza mutu mosusu atangi mayele kitoko azwi mpe mosala me mosala yango bafutaka ye te me mosala yango salaire ya malonga te bato mosusu aza mosala ya bien bazo mpe salaire ya bien mo yo mpe ta mosusu me mosala ya malonga te yaka tobondela kolo Yesu Masia Nazareth akokangola yo bato bana bakangama bato baza na balimité bato baza na badifficulté songolo pakala boya tosangana elongo na momu na kolo le pasteur Jean-Paul Mayata l'homme de la foi atalisa biso ka kombo Jésus-Christ Nazareth tokobondela au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth tomona bato bazokangolama bato bazofungwama bato bazopambwama ndeko moko ya CFC bipa na bango badeklara bango bakobala te ngasko na sambelaka yesu atika ngai te pardon abondeli ndeko abali tala lipamboli batémoignage eza ebele mama Rita Mayat yokanga mama 17 mercredi mama Rita mama 17 mercredi aza en France eza parole bino atina na ba image ya bébé 17 mercredi na ba 17 mercredi elekaki
Yazaki babengaki amela milangi abotaka te stérile onde onamo baka stérile mama wana bi ngana zondimela nzamba mayata Jésus Christ Nazareth 17 mercredi sila te à concevoir pe aboti mwana apesi komba 17 mercredi tel témoignage c'est même prochain ya David Kibanza to yana 4 témoignages mi balia ki sasa mi balia étranger moko ya poto moko peut-être ya ba Congo to pe ya Kasai ikosa malamu mingi avant to landa to utina moment ya louange to rolanda sko moment ya prière ndeni to zobondela na ba 17 mercredi yango mais avant ça to landa to na pesa ce programme non ya CFC ndeni na le boto ya na semaine ya jeunesse JFC force JFC à CFC donc jeunesse de la foi en Christ basé na séminaire oyo bandaki lundi et ici la samedi chaque jour à partir de 16h JFC izawana na séminaire na yango thème na yango ezali jeune que penses-tu de ton avenir rende kita rende kima jeune ozo kantani pour l'avenir na yo rendez-vous za kitata rendez-vous za kimama tozomona ba jeune bazo ya mso poni ndeko za kuluna banina bazo bongwa na ye poni ko za kuluna mususu pe poni na ye azane comme tamato ba tele maka ko to liate mais que pensez-vous de votre avenir rendez-vous na kitata rende kita rende kima tele ba enseignement boy et qui peut être ato sembela na CFCT ya ko profiter ba enseignement oyo basa na nzambe ba oleke belé déjà to pa mama na passage ya mo l'homme de Dieu le pasteur de la foi ba papa msu ba oleka to ba enseignement bien chaque jour de lundi to bandaki yango ti samedi na 16h juste to démarrer déjà il y a quand appelé sur invitation au kopambama donc bandaki lundi 24 kino le 29 samedi aussi la bonne ba femme de la foi ba na 2 jours ya conférence lundi prochain ba femme de la foi ba bandi 2 jours ya conférence na bango eza bongo lundi ya le 31 kino mardi ya 21 novembre thème na yango ezali femme comment va ton foyer et ta famille et que dis-tu alors foyer na yo ndenge nini famille na yo libota na yo ndenge nini ezokende bien ndenge ezokende lele olobi nini oza likambo ya koloba il faut loba. Je rappelle que tu as 6 ans à CFC, c'est-à-dire le 6 novembre, tu as 6 ans. Dans CFC, dans notre père, tu as célébré en jeunesse à un séminaire, la femme de la foi, une conférence, et puis le département musique à CFC. Tu as une célébration, tu as bien louange pour adoration. Il y a 3 jours de louange et d'adoration, département musique. Thème une référence biblique, Acte 16, 26. Acte chapitre 16, verset 26. Wapesika Paul na Silas basé na boloko babandi ko yemba babandi ko louer pe ko adorer. Acte 16 verset 26 et le tout à coup il se fit un grand tremblement de terre. Vous voyez tremblement de terre en Salamaka bagarde ou bazai wana basindiri bazui panique bakei bakoni ko luka ba miboma Jésus-Christ Nazareth nzamba solo pe abomo ya zo sala tozo kumisa nzamba abomo pour na 6 ans ya CFC clôture na yango kozala dimanche le 6 à partir de 7h kino 12h30 ozana culte moko culte ya célébration 6 ans ça s'est fait to célébrer Jésus-Christ Nazareth nzamba solo pe ya bomo. Voilà, je rappelle que chaque mercredi tozana avenue Bombo 1883 na centre évangélique de la foi en Christ wa pesika toko bondela nga na libota na ngai tokokota grand thème yango na nga na libota na nga tokokota tozo bondela pona ba famille na biso pona ba délivrance ba famille na biso ba famille ezaki lié na ba singa ezaya minyo tozo kangolama tozo tatola bonne na nzambe tolanda ndeni moment ya prière réseau kaka prière ya makasi alors forte prière oyo wapi mombu na kolo le pasteur de la foi moi zo conduire à partir de 7h tolandi tozonga tokoba sona ezopikolama oyo tshebo kabwani na famille oyo tshebo kabwani na famille pikola yango c'était la division pikola c'était la division cette affaire te concerne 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 tozo pikola
pikola. C'était nyonso totalona. C'était nyonso ya stérilité. C'était ya division. C'était ya échec. C'était ya kolela. C'était ya matanga. C'était ya refus. C'était ya malheur. C'était ya pauvreté. C'était ya vie masumu. C'était ya vie masumu. Ebano pikolama. Pikolama babediga. Pikolama. Pikolama. Lobité. Lelo kaka babediga. Pikolama lelo. Pikolama. Kazo samelo yedi. Ndenge nzeta malade zo pikolama. Ayoka sango ndeko na biki. Yes. Wazaki malade ya biki. Yes. Alléluia. Wow. Salamelo konsa wana kondima na yo. Amen. Jésus. Merci ya Jackson. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bible lobi tozo bunda kati na kondima. Yes. Papa diga ndenge ndeko zo pikola nzete ya maladie. Oye elona mana famille. Après prière ayoka sango ndeko zaki malade akomi bien. Amen. Esalamelo kolanisa mana kondima na yo. Amen. Na bandeli na lobi esalamela yo kolanisa mana na kondima na yo. Yes. On est venu accompagner personne. Ya tu ako tika batu te. Amen. Soki yo ko ako tika batu nganzamba tsalanga kitara accompagnement te. Yes. Ata kitara accompagnement abeta apenze mota musu ye moko solo pesate. Siko yo po ani vino zakana sima ya batu. Pona nino viwaka vimo ya dépendance. Ma sœur tom musu ndongo église abilambo lati soto bandio banana sugiti na di papa. Ezana bilo musu ezana nzoto no eza ya yote. Osenga ki olata po ya église. Siko kolo nango assemblée nzambe ndenge nini po ezala ya ye. Mon frère tamsu sapato lati chemise to loko yo lati ezane loko moko eza ya yote tamsu ya frère na yo to ya camarade na yo. Eloko esa la passe mutapesi yo c'est un païen. Abongo la mutema ndenge. Un païen mutapesi yo lata. Oko meme l'église ya yoko na esala ni yoku te lambo lata ya yoko pananga. Tozo sambela koloba na nzambe. Esprit yo se kanga bino na dépendance. Yes. Maman na bino afanda pa batu. Yo pele no so fanda pa batu. Olala kana lero esengelo olala te. Pona nini ba ota la télévision yo foza tiba ko silisa. Ozo somnole libanda ozo nimba libanda. Bazo sala ngo pe na nko. Po balinga suto sala pa na bango. Via dépendance. Po lia fo senga fo ba kanisela yo. Po lata fo ba kanisela yo. Ba oba kenda ko somba. Ya yaba lekio na nini. Vini na ngwana otika la ka bongo la Bible dit chaque chose a son temps. Papa Nabino akufa locataire. Akomi mobange locataire. Yo moko po bandi fi locataire. Okomi na difficulté ko futa ndako kititi na ndako ase. Oya ko tika nani. Qui est à la base ya ba souffrance oyo nyonso. Nana sina contrat. La Bible dit l'acte dans l'ordonnance t'est condamné et subsisté contre toi. Jésus-Christ a effacé yango de kulu sa Golgotha. Mais pourquoi t-il le lo ya yo so baso tanga yo passe? Ate longi no batanga ka problème non est longi. Mais or alti wana crise sa pasola mais yo t-il le lo. Baso tanga souffrance non est longi. Te bien aimé soko ya ka tourisme biso to ya ko sambela. Yes. Oye nyoko la kona vie c'est possible yo nyoko la ngo. Amen. Oye lelisaka yo na ba oba lelisako c'est possible o lelisa bango pe o lelisa yango. Amen. Yango na muto sana décision tina libanda ya tomba loboko ngobani. Tozo boya vie ya dépendance. Ya vie ya dépendance ça passe. Papa diga muto sana mbongo no ko sombe loko. Mais soko zo c'est la mutu ya ko s'occuper na makamusu yo komi loko l'esclave na ye. Mwana nzamba ko za l'esclave te ya mutu. Yes. Eh papa. Okoma so bengi batali komono bo ba oyamba te po ebi yo benga kaka po lela. Ba koma ko tonga yo. Ba koma tonga yo via dépendance. Il faut sans osenga ko senga. Oko edenga to kanga ngata suki. Oko edenga to coiffer ngai. Ah na suki koma osenga pardon. Or que ba salo ba komi 1000 francs. Tobo ya via dépendance. Mutu nyonso asepela ka va yo zo fo benga ye. Amona oli sute o benga ye. Amen. Amona oli sute. Asala ko bongo pa ebi suka nango yo ko luka ye. Azelo penza lundi okete obengite, mardi obengite, mercredi obengite, jeudi obengite. Et comme il vendredi attendez yo, au moni penza pelle na ye mais on rappelle pété à comprendre que non ils sont boya qui vit à dépendance.
La foi c'est la folie, la foi c'est toucher sans foi. C'est un centre évangélique de la foi en Christ. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Tout est possible à celui qui croit. Et rien n'est impossible à Dieu. Ozo dépendre na bango te mozo dépendre na nzambe. Ata pasi ma permettre to kufa parce que bilaka eza. Amen. Soko comprendre koti na destinée. Ya tomba loboko s'il vous plaît loba kolo Yesu Masia Nazareth. Kolo Yesu Masia Nazareth. Na nyoko mingi. Na nyoko mingi. Na vie à dépendance. Na vie à dépendance. Nyonso fo ba salela nga. Nyonso fo ba salela. Il faut na senga. Il faut ba senga. Il faut na salaka na sima ya mutu. Il faut na zakaka na sima mutu. Lelo. Na boyi fiwana. Na boyi fiwana. Na boyi fiwana. Na boyi fiwana. Via kosenga. Via kosenga. Via kobondela. Via kozala sima ya batu. Via souffrance. Via souffrance. Na boyi yango. Na boyi yango. Ya deza batu mususu. Mwana ne atangaka. Me basengela ke nzela. Oh, dérogation. Mwana na yo dérogation kaka. Papa permettre à toi futa ta semaine wana. Papa bayebi yo mwana tangaka me kotanga ya koyokela mawa. Zamba peso mwana mayele masili sakane facilement te. So ikaka bakoti po babenga na batu na classe. Mwana no mwana mukeme muteme komo baluka. Ayebi nga babenga na nga kaka. Mais mwana mayele na messi azo regretter na professeur azo regretter. Maka mwana fesila. Amen. Tata le mwana mobesu yo soko souffrir po mwana pas souffrir. Jamais. Soki yo lela il faut bana no pe ba lela. Jamais. Ya tobo ya viwana. Pardon, penza tombola ka loboko s'il vous plaît. Moi na notre père osana biso na télévision tombola loboko partout sali. Kaka ndongo zondima okotato la nzamba mayata. Amen. Ya loba kolo Yesu Masia Nazareth. Kolo Yesu Masia Nazareth. Via ko senga senga. Via ko senga senga. Pona bana nanga. Pona bana nanga. Pona vi nanga. Pona vi nanga. Pona famille nanga. Pona famille nanga. Na boyi yango. Na boyi yango. Na boyi yango. Na boyi yango. Olobi nanga. Olobi nanga. Soki na ndimi. Soki na ndimi. Na omona nkembo na yo. Na komona nkembo. Obaki selinga. Obaki selinga. Na liloba na yo. Na liloba na yo. Esengo. Esengo. Na moto ya ndimi. Na moto ya ndimi. Kasina na monite. Kasina na monite. Posoka ndimi. Posoka ndimi. Atano na monite. Atasoki na monite. Akomona ngo ekokokisa. Akomona ngo ekokokisa. Lelo. Lelo. Bino nyonso. Bino nyonso. Ona dependaka na bino. Ona dependaka na bino. Na kati contrat. Na kati kontra. Ndenge na boyi yango. Na molimo. Ekokokisama. Tina nzoto. Yo souffrance. Yo via dépendance. Ndenge na zo tambola. Na zo tambola likolo na yo. Na zo tambola likolo na yo. Bible lobi nanga. Akosala banguna nanga. Ba marche pied nanga. Na zo tambola likolo na yo. Via souffrance, via dépendance, via kolela, na boyo, na boyo, na boyo, soki alliance à famille, eloba na biso, tokozala mutute, tokozala kamukila, lelo, na boyi yango, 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 ono puissade, eta maboko banako boya yango, tambola beta maboko, le kaba limite, Jésus, boya yango, boya yango, boya yango, boya yango, boya, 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 bien aimé, boya yango, Osane. Boya yango. Boya kufelo azana moyo. Oya bila chilombo chumakine. Alléluia. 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 Bankumba bale chibana mujini aga Yesu. Oh boya yango. Ola na wangu jibiuma kwa lugha Yesu. Chabila yoane yo. Zambwane yo. Wani kuna ya tushile ya ndemo sobo ya nzamba zokokisela yo. Ndemo sobo ya ndemo nzamba zokokisela. Samuka tange yo.
lesa shagavanga yo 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 sagavanga wa mulu lesa ebinongo ya mema lesa we yo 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 yepo wanzambi uchilupandulwani Chinjila kumpala kwebe munyane butuku Mitendeleluya ni ifike kumpala kwebe Teleja macho ebe kumwajiwani Mitendeleluya ni ifike kumpala kwebe Teleja macho ebe kumwajiwani Merci Adi. Au nom puissant de Yasoka lembi yoko lembate. Yoko lembate bitumbo ko lemba ngote panana nos victoire te. Yoka bien-aimé. Na combat spirituel babunda na gentillesse te. Babunda na gentillesse te. Ngana za artiste, même les expressions et contre devant situation. Yes. Est-ce que tu vas la soit mon expression mutazo seka ba mon suspect. Est-ce que tu vas seka soit mon expression mutu azole la ta lobite nazana mawaso ba mon expression ne ba mon suspect. Na oka moyo na kata bitumba na meono za gentil. C'est que yo mto combattre. Bible lobi boy. Na mukana Ézéchiel chapitre 21 na sepela na verset 12. Bible lobi fils de l'homme, Nzamba lobi gémit et crie. Yoka kanda pe ganga. Ya on a vu so Israël zo kende bitumba zo pousser ba cri de guerre. Mira Jéricho pe kueya batu ba beta ki kelo ba criaki. Il y a certaines choses dans la vie bien-aimée, il faut ça on a kanda. Yesu Masia Nazareth so lobi nazaka nzambe batu ba teka na bango liboso temple benga ba salir temple. Mais comment qui na tamongo il faut là c'est asilika. Yeb sa muninga kanda e santo. Osa li sumu te mosiliki pocha ordre. Alobi mwana na moto gémit et alobi crie. Est-ce que mutu mwako crie Jésus-Christ de Nazareth? Jésus-Christ de Nazareth. Monde à ténèbres supporte combo te. Eza combo etonda nguya tina lifelo. Babanga combo eza likolo ba combo nyonso. La Bible dit et pesame la biso kombo moko na likolo na mabele pe na sena mabele poto longa eza kombo Yesu Masia ya Nazareth. Zabwa kanga mino kwa batu bo batuna ke zayeto ezayete balobeza kaka ye alobi oh ezayete alobi te kaka moto wana alobaki na ngatele masala nini tambola. Il faut batu batuna ezayoto ezayote. Et si ka batika yo wana ba kuto ozate na kati ya temple ozo sauter ozo crier bako tika yo wana me bako kuta yo wana te ya wana foza la muto criaka makamso lobi non na ko accepter ngote oyo kipe kanda ya fils de l'homme gémit et crie yo kama kama bakisi alobi car elle est tirée contre mon peuple, contre tous les princes d'Israël. Ils sont livrés à l'épée avec mon peuple. Alors il frappe sur ta cuisse. Na sepelaka. Bonganga solo eza tata moko tala tibila rouge ache ba bougité. Bonganga solo eza soko telemi liboso ekulusu ya Golgotha. Yes. Esika aloba ki nyonso esalini. Ekokisa. Na eko réclamer ba droit nanga parce que oyo nazo luka okokisa ngone ekulusu ya Golgotha. Otungisa maka parce que non comme on a dimension ya fouate. Ton avis saka yo yosa lokola bangote eli ko loba ke nzambe papa to ko sala biso makamute lokola bango. Yes. Ba sacrifice no ye prière bita musu combien ba tongi on nzela. Et ba musu assemblée to mona pe changement te. Biloko wana fezo ngakati no pesa ko kanda isantu. Elembisa yo te me epesa yo kanda. Olo batata naza lokola Jacob soko pamboli ngate na kotika yo te. Ato booking a court na okanga mana yoka kino ko changer ko pesa nga kombo ya sika taka muto fwezo matanzambe na nga pambola. Amen.
Satana afanda pene nzambe aibi ba secret pe force ya nzambe moya mike ayasi kwa lukasala ya ndenge na yesimba te. Sina ebisa muta zolo ba abonga na tala yazo beta mipende. Damso tomboli na puta ngo abonga na tala ye. Or ya original ezapa ya nzambe. Yango alobi boy. Yoka na bandeli. Crie, fils de l'homme, Abi, crie et gémis, fils de l'homme, car elle est tirée contre mon peuple, contre tous les princes d'Israël. Ils sont livrés à l'épée avec mon peuple. Ce qu'on va livrer, va tirer dans l'épée dans la yo. Zamba lobi po longa, yo ke lokanga lobi. Alobi frappe donc sur ta cuisse. C'est écrit dans la parole de Dieu. Frappe donc sur ta cuisse. Muta la kela bonde konanga zo la kela boye, yo za na pouvoir au salon ya vrai. Parce que tant que sala Yesu Masi azana sima pasa ani. Bible lobi il est derrière maloba ya ba oya ye pasa ani. Akokisa. Oyo nyonso abetela oliputa. Oye boye bate. Oya kenana simandako, akenana cimetière na mboka. Bana ya kingandi, ata basali boye makameko simba ta beta boye. Lelo aoso retour à l'expéditeur. Nenga beta ki nenge lelo so beta na original. Alors bi fils de l'homme beta maboko na quiz. Bien aimé ozo crier longo nanga. Ganga na nous Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. Lelo. Lelo. Na kombo na yo. Na kombo na yo. Mutu nyonso. Mutu nyonso. Oya lakela famille nanga mabe. Oya lakela famille nanga mabe. Oya lakela nga. Voilà, merci David Kibanza Makasi Mingi, merci à vous. Et là, vous avez suivi comment te bon de la kawan, tozo kwaisa, on te télémaralbosa, la famille Nabiso, tozo buka, tozo niata, tozo bebisa, nyoso ya satana, tozo kangola mana, kombo moko, kombo Yesu Christ wa Nazareth, Nzamba Mayata, Nzamboyo, pasteur de la foi, Alakisa Kabiso. Nebi Kebana Angola, bozo zela pasteur de la foi Kalate, pasteur de la foi na Angola. Luanda, CFC d'Angola, à cause de la fête, à cause de la foi en Angola, pasteur de la foi Zoya, Kalate Bozele, l'un de ces 4 matins, Bomona Ekuna, Yakuna Toko Bon de la Naïe, mais cependant, nous avons rappelé que chaque mercredi, tous en avenue Bombo 1883, dans le centre évangélique de la foi en Christ. Au bout de la côte de Victoire, au coin de Sainte-Thérèse, au coin de nos motos, tout le monde 5 minutes au commandant. Tout le monde qui église au pasteur de la foi Kambageza Awa, Kalabaza Benango, arrêt l'angelos, arrêt de la foi. Tout le aux 8 taxis bus, il y a qui m'attire que de collège, on a qu'un arrêt de la foi. Juste tant aux autres qui t'alibossent l'église. Au moins, il y a tant de gens qui bazarane belé, tout bon de la chaque mercredi. Il y a qu'avant, pose la place na carte et surtout, des mois vous les amis colossos na carte au bon de la sans problème, aux anayo à l'aise. Mais tant de zalibanda, to comme sans colos, Masia Nazareth et Longo, na bandeko oyo, yaka 7h30 espace P et zanon libanda. Il y a qu'avant aux place na carte. Merci et je rappelle grand thème ezan ngana libota na to kota ngana libota na to kota na Kembo ngana libota na to kota na année 2023 ngana libota na to kota na bilaka oyo nkolo Masia célèbre so biso azana projet ya bonheur kasi ya malheur te ngana libota na to kota na bonheur oyo ya biso ya famille nani alakela no kota te nani alobaki ke yo okobala te nani alobaki ke yo okobota te maloba nyonso eza ni les sans effet au nom de Jésus-Christ Nazareth. Eza mutu mutu de pas botama bela kaka akomane maladif. Ba bakate surtout so mbongo ka ezami na famille, ye malade ye makasi. Et grave si mama to kei, so ka mbongo sene to kita akomi bien. Ya baboya to bondela okokangola momo loboko na nzambe. Eza bande comme souvent ne bon David Kibanza depuis na monena na yokata azobela. Yesu Masia Nazareth ya sala na lolenge na yaka okotatu la bonne na nzambe. Voilà. Tozana papa Patrice Moïmso, tozana papa Pichu Mwant, tozana papa lobi c'est quoi tozana papa Moïse Matuta si possible n'était celui déjà zoyi tokozala wana to komisa nkolo Masia Nazareth. Bien aimé ne ko benga yo. Peut-être problème na yo mona ke eleki famille na bino eleki pour yo moko mutu. Mais l'évêque comme Yesu Masia Nazareth, il a reçu le nom qui domine depuis les cieux sur la terre et sous la terre, le nom de Jésus-Christ Nazareth. Et tous genoux fléchissent. Ma bolongo ne se gouma magalboso na kombo na Yesu Masia Nazareth. Ya on eko benga yaka. Kombo wane kangola ko kangola yo. Nebi problème na ote. Nebi situation zo lekate.
mais na bengi kaka yaka kombo Yesu Masia Nazareth ekangola yo na le sambo momo ya ko le pasteur de la foi et ndeko yo ozoluka peut-être baseka ko na quartier je pousse à nous balater peut-être situation na wana comment si je moko ya humiliation nzambo longo la gelamba ya soni alatisu elamba ya kembo azali yaka tokobondela o bando pepa bandeko na gauche pour mon alliance au pépi na gauche nzamba mayata kolo Yesu Masia azo sala malembe to chité na biso na yeko benga yo papa peut-être yo landa émission na katikati ona mikili ya poto za connecté à de la foi TV toko bondela chaque mercredi à 7h tozo bondela et puis mercredi oyo na 16h tokozala na séminaire ya jeunesse soirée kozala séminaire ya jeunesse et kozala wana o thème na ngo ezali jeune, que penses-tu de ton avenir? Rande kita rande kima yoka thème rande kita rande kima ba jeune à CFC na beteno aboko ba thème abo kitoko fo kozala na yango voilà. David Kibanza, on a suivi la prière, on va suivre le moment de prédication. C'est-à-dire, on a un grand thème, sous-thème mes autres années. Peut-être la namate, papa Patrice Mousoko, papa Rémi Dieka, tout pasteur de la foi. Je ne sais pas, David Kibanza a proposé ce matin à Moko, Tolanda. Bon, tout le monde a Toko Batsu. Maman moko église na libanda a retiré maman marraine. Maman marraine excusez. Yo po zaka mwana njili. Ko za mwana matete. Abi mama pona nini? Abi na liebisa yo pona likamba mwana no simbi. Mama bosunga mwana bino wa mwasi abali. Mubali wana famille wana babala kangote. Tosali ngomba moko na mubali wana me mwana na yo a baby pasi mama marraine alobi pasteur na kore ko yoke mingi te po isa feti batu bazoloba loba batu basoleke o meni da cadeau oh mama marraine cadeau tiki ye kuna zo pesa biloko et puis ye moko mubali lenga sawana eloko te. Moutou a fait cette information na yaya mama lingomba wana nazana liboso église. L'homme de Dieu a fait 4 ans au bakomi. Maman marraine na ye filleul na ye donc moi na wana mwasi ba ye pananga makambo maman na lingomba lobaki confirmé. Donc l'église wana famille à papa wana et ça déjà na image ya nini sala ka famille comme na image ya mabe tangu situation moko ya mabe et umela na famille na bino situation wana change ka te et image ya mabe soke umeli et kokoma lokola kombo na bino kendo som makalo som yango je m'en étais bimi mouké, ok n'est pas la famille oyo basi basala kebele me baba la katete o wana ya quoi. Yaya pardon supporter ngai. Mateya ofona lo ba poelele po epi okanda otomboka. Okokota na image wana te na 2023. Okokota na vie wana te na 2023. L'homme de Dieu a dit que Yesu atika liste te ya bato akufela ke bato bakobonga kaka bangoyo Yesu atika liste ya biso nyonso nzamba futa ba prière à 5 heures yakawa nzamba futa tanyoso yaka ko gêner awa au nom de Jésus makila na Yesu Christ ezosopana pona ko laver image ya famille na yo ya mabe Yesu asope sa réputation sika image sika na famille na yo ngana zo croire nzamba mayata lelo ko simba yo image ya mibale sorte ya image ya mibale esprit de mort please toza batu tokufelaka mutu aza éternel awa na sena moi oui yaya na kokende na baspenios oyebi ndenge na telemi awa
grand frère nanga o baza mi nanga na Facebook grand frère nanga za na morgue to zwa ki na clinique universitaire to yeko tia na seti lobby médecin ebisibi soso ko pesa ka $3000 opération ko sala meko simba après avoir ko pesa 3000 après 3 jours mutu basala opération akufi siko que no tout na facture ale beaucoup nda mutu lususu akufi nzambe mutu a décidé ka sur la mort mais na yebiso eloko moko bien aimé ko kosa na liboma te. Pourquoi ba yaya o ba leka avant biso na Bible ba comment je ne mourrai pas. Donc l'axi liwa ezala ka me okoki ko boya liwa. Na lobi okoki ko boya liwa. Est-ce que batango ba ko kufa ba lobi yo? Liwa ebele, liwa o ezoko se répéter na famille et bébé ça image ya soko moni bango na teni et ça collation de grade académique et ça kaka ya der na bisa ki bango avant-hier ngabi mutu na omona ala ta uniforme o so ngama to somba ba uniforme ya pona ba fête ya mariage pona ba anniversaire mais pas pona biloko wana jamais tala soko la uniforme na der ça le kolo sana indice. Chaque fois que tu as un ça te blesse. Est-ce que pasteur remet à l'uniforme dans la Bible pour changer ma terre? Aux libre. C'est la démocratie. Amen. Amen. Liwa o ezoko se répéter et baby ça adresse. Olé batubalo baka kwangu numéro 8. Tala kene kuna pai oyo yana bangwa kufa ki na 2002 bitumbe bimaka. Kene na lupango na lobi o comprendre yana bango te. Bon, pas moi na comme ka peine examen d'état kufi. Numéro parcelle bunga. Et comme lupango ya bato bakufela ka bato mama lupango na bino nazo décorer ngo pona mariage nazo décorer ngo pona ba anniversaire nazo décorer ngo pona ba collation de grade na lupango na bino na longoli mandalala na lupango na bino na longoli mandalala na longoli mandalala na longoli ba lit mortière au nom de tolela ka mukoloni toko sepela yaya mukoloni toko sepela maya mise sengeli efanda na mutu tokomi na ta oyo foto beta kelelo image matanga na longola na famille nayo wanatala banoko na bino ndenge bafanda ka yaya bula yaya ma donc yaya ça veut dire turo soko ko loba kinzonza libala te avana na ye ya matanga abu Alléluia. Alléluia. Naomi mobali akufa. Naomi Maclon akei. Naomi ekijo akei. Yanao. Nalela nani? Mobali. Nalela nani? Ekijo. Nalela nani? Maclon. Image wana ezokende loba nanga amen nzamba yebisanga na yebisayo les années qu'on mangeait les sauterelles Dieu va te rembourser ça nzambe te le rendra bambula oyo ba sauterelles baliaki nzamba kosongisela yo yango
akozongisela yo yango. Ba étoile oyo ezalaki na bato bakufa kufa na libota na yo, nzamba tiango na bato oyo baza vivant na famille na yo. Na libota na yo bato minene bazobima, bato minene bazobima au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Na solina ndeko moko na poto amatela partir Angola abi papa na mwana mwasi age na ngai yangoyo papa na kole etikali bambula 4 po makila na ngai kende na Angola papa na umela seri biso to kota Angola soki ka congolaise akoti fo babala ye menga na zo mutu te na bundi na ye France yaya na France soko zui congolais te mundela raté yo ata nigérien françois yo bakala bango ba ventrier mais ba ko yo. Voilà, merci David Kibanza makasi mingi, merci papa Dodo Yumu, merci ya Gauthier Kele, merci Tabita Masiala, na moni kuna Nathan Kifuta, Trésor Ntingi, merci Nabino, toza ilongo, toko batsona Somalia maleme to chite, merci na ba femme de la foi nyonso. Mama Bibi, merci panayo. Ya Sylva Mambi, ya Bijou Bingu, maman Odette de la foi, papa Fiston Basende, na maman Nathalie Zeko, merci Nabino, merci na bana notre père nyonso ya Allemagne, ya Suisse, ya Belgique, ya France, ya États-Unis, ya Autriche, na États-Unis na moni Manassé Mandila, maman Fideline Mandila, merci Nabino, tozo koba elongo. Je rappelle que toza déjà ko préparé 6 ans ya CFC. 6 ans ça s'est fait. Chiffre 6 et ça chiffre visitation divine que le Soumassia Nazareth et bien ça amené 4 na. C'est pendant 6 ans au moi na CFC, moi na notre père. Et ça na yo au mundi pe au sali pour l'église. Peut-être attendre offrande na yo. Tu as contribué pour que œuvre au kenda liboso. To comme na 6 ans. Attendre offrande na yo. Peut-être pour bien na côté CFC non na côté na 3 semaines te. Mettons au côté au offrande à tel jour moko. Jésus-Christ Nazareth à reconnaître à se souvenir na offrande na yo. Yango na obenga na activité nyoso to na ya 6 ans. Yaka hotel sanzambe posa mtema na. Obse nzambe ngana saleli, nzambe na bondeli na contribuer na chaque parcelle, na contribuer na chaque hôpital. Tocho osombo hôpital Yesu Masia Nazareth apamboli bana notre père à travers Moumou Naye le pasteur Jean-Paul Manata l'homme de la foi to sombi lupango hôpital, je pense qu'il y a un besoin illustré. Yesu to kenai kuna to keko bondela to keko za possession ya sikana to tikana oboko nzambe kino hôpital etonga mana ekozala lipamboli pona bana bande kwa secteur pe pona bana CFC nyonso. Yaka to bisa nzambe tala obiso to sali. Tu veux to ko sala mingi mais to suki na wana. Souviens-toi de moi. Kanisela ngata na eloko moko na sala. Tu as droit à la bénédiction. Tu as droit à la bénédiction. Peu importe le lengo zali. Posa motema na otalisa ngoka nkolo. Ya ko pesa. Yebisa na offrir. Na pesa HPD na nga. Na sunga ba veuve, na sunga ba orphelin na CFC. Na nokela mvula kolesu masia otika ota pambola yo. Ozan likambo akoloba pe nzambe azana eloko akosala pona yo. Tozama makambo yebisa nzambe. To na programme il y a 6 ans oyo célébration 6 ans déjà jeunesse de la foi en Christ to PJFC ba bandaki déjà na thème oyo na lobaki séminaire bana lundi kino samedi ko sila thème na ngo ezali jeune que penses-tu de ta jeunesse de ton avenir pardon. Rende kita, rende kima. Rendez-vous na kitata, rendez-vous na kimama. Yemoko momu na kolo le pasteur de la foi zena ouverture. Bongo, bassin na nzambe bazo le kaebele. Déjà bongo, de 16h chaque jour à partir de 16h. Ba maman, te ba femme de la foi bango, baza bongo lundi 31, puis mardi 1er novembre. Lundi 31 octobre, mardi 1er novembre, conférence ezana. Ba bengi ba papa, ba jeune pe bazana bazolanda. Thème na yango ezali bongo femme comment va ton foyer et ta famille? Que dis-tu alors? Femme, comment va ton foyer et ta famille? Et que dis-tu alors? Olobi nin. Est-ce que famille n'avait pas malheur? Est-ce que foyer n'avait pas bien?
situation à foyer pe famille na yo olobi nini ba femme de la foi lundi pe mardi que vous en avez bango lundi 31 pe mardi 1er bongo département musique 3 jours de louange et adoration thème banni en référence biblique acte 16 au verset 26 tout à coup il se fit un grand tremblement de terre. Wana Paul na Silas na prison ba ko yemba ba ko adorer ba ko komisa nkolo boya to ko adorer to ko louer ko les masia na musique tout à coup il se fit un grand tremblement de terre. Paul na Silas ba bima na boloko na adoration pe na louange pe adoration na buka ka ba e kata ka ba chaîne e buka ka ba limite. Dieu mon Jésus-Christ Nazareth dans sur le père bon merci Jacques au milieu de louange et adoration de son père. Donc du 3 jours de louange et adoration et Bandabongo les 3, les 4, les 5 novembre na centre évangélique la fin Christ à partir de 16h. Mais moi na libota na to kota 17 mercredi tozo continuer car pour ya to bonde ya tous à chaque fois la présence de Nzambe moto epela kaka le tumbelo et silaté l'effet brillera constamment dans un tumbelo. Voilà, donc comme nous avons Souka et David Kibanza, je vous dis merci à vous qui nous avez suivis. On est en train de chuter. Je rappelle que Avenue Zamoko, Bombo 1883, Nanjili, et après ça, la principale qui est Dokolo. Vous dites Sainte-Thérèse qui est Dokolo. Au Tuniga l'église, ou à pasteur de la foi Kambaka, Isaka de Sikawana, il y a pas de problème. Vous tous qui êtes chargés, fatigués, venez, je vous donnerai du repos. Yo au monde comme na suka nzamba linga bongo ya linga ba défi yebse nzambe ngana suki na meli bakisi na zuba traitement na sali o nyoso ba ki ko sala et ya nuisalité yonde zala solution à problème na ngazala rafa na ngai ya linga ba te ba koma na suka komi na nuit obi na suki nzambe sala la kisa ki bonzambe na Yesu Masia Nazareth akosala akosaka à cause Abraham, à cause Isaac, à cause papa Dokuta Miguel Yesite, à cause papa Kelanite, à cause Samaya Tate, l'homme de la foi. Bon, moi qui ne sais pas si je suis na Benyo Yaka, avenue Bombo 1883, ils appellent ça au Bungate, Yaka Tobun de la Colo, mercredi déjà, na 7h juste, tous les ans pour la culte, il y a combat de délivrance des familles, on a un bout à déjà 11e mercredi peut-être aux amis mercredi nyoso kasi yebsa ndeko mema famille mema bana mema bandeko tokumisa nkolo Yesu Masia Nazareth ekozala malamu mpe kotatola bonene na Nzambe. Mercredi prochain tobe mardi prochain on a la nouvelle image tobe quelques témoignages dans des témoignages à bandeko odo sambela awa pe des témoignages à bandeko basambela à l'étranger pour kotatola ke Yesu Masia Nazareth azanzamba solo pe abomo na oyo azosala na 17 mercredi ba oyo ozomisala bazui ba oyo ozomabala bazui ba oyo akokota basi baconcevoir ndenge nazoloba boye basi baconcevoir tala bolamu Nzambe ba oyo maladi babiki ba oyo baproblème bazwi basolution yaka yo totikali peut-être obi problème na ngai nakela nasusu wapi hôpital nini nakete place nini nango nakete misu baketi na bandako ya nganga yaka nkolo Yesu Masia Nazareth mopesi na pema moto alobaka loba mpe mbonge tosie mopepe tosie baye kone bakama babi moto ndenge nini mbonge ezotosa mopepe ezotosa moto akufi ezobalali aye asepisi nyonso ya yo ekufaki ekose yaka mercredi à partir de 7h déjà mon on a la prière mi bazokangama déjà c'est comme à 8h déjà biki c'est comme à 8h à Sibi David la Kanaï nga nangota nanga tokokota. Merci David Kibanza Makazi à la régie, merci beaucoup papa de Dieu Yungu Botiekele Trésor Tingi Nathan Kifuta, merci à toute l'équipe de la Foi TV, merci à tous nos amis vous qui nous suivez partout à travers le monde. Bengo bandeko ça va baya bien ça va mercredi tokuta na lobby mercredi tobo de la Elongo na centre évangélique de la foi en Christ atambu les bêtis ça sacrifice wana bien ça nzambe na yeba sera mula nzamba osala vaut mieux le sacrifice il y a 4 pour les Yesu Masia Nazareth nzamba solo pe ya bombo merci à ceux écoutez merci